Kokata bakovo wana ayaki mpo kaka bamona biso mwa trop, tochange mwa style, tomikata bakovo biso tout. Kaka kochange? Tochange mwa style kaka. Juste clair, banda ex musicien na bino Ibrator contre maître alongwa Villa Nova, alongwa Light Music, kolongwa ya Ibrator nde yo osalaka Villa Nova ebotama, parce que depuis Ibrator alongwa, chef batia Acoustique 10 à match, hein, mon vieux, je te salue. Différence eza nini? 10 à match ayo obakisa nini, ayo olongola nini oyo Ibrator azalaka incapable ya osala? Yo moto omona te ndenge tokoma vivre. Oyeba ndeni bino bato bozala na ville, na ville. Oyaka mpe répétition? Non, oyaka te, oyaka te. Orchestre ekoma ya 10 a match, chef nanga napesi ye mbote esika azali. Mosala esalama pena, aosala pena, aosala, aobakisaka un plus oyo chef nanga, ex nanga Ibra azalaki anosala, oyo asalaki te, comprendre, aobakisa un plus na ye kaka. Abakisi ndeti nini? Yo oyeba ngo te mpo ozala na kati te. Yo nde kasi osalaki, ngai nayeba na bafanatike oyo baotala biso na bandako bayeba. Chef abakisa bamisia bazala na bacar te, bakoma na bacar. Yango wana te, bamisia bazala na bavoiture te, bakoma na voiture te. Ye moto asala bozwa bacar? Aza chef, bachef basololi kuna mpo ekita ti mpo na biso, mpo président azoloba, chef ayo tosolola, chef asolola na biso, ekomi pa prese. Ok, lokola chef tosala boye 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 boye. Depuis okoti Villa Nova, combien d'années déjà? Nga nauta na Light Music. Bon, banda oya Light Music. Na banda carrière nanga na Light Music, na Light Music. Osala combien de Nakosala ba 5 ans, 5 ans et demi, 5 ans. Na Villa? 5 ans, 5 ans. Villa Nova, Light Music, nyonso 5 ans? Ya kasi te, osangisi yango nyonso tuti. Villa Nova ebimi kala mingi te. Bon, nasangisi 5 ans. Banda oya pa maestro Fabrigas, nini oyo vraiment esepelisa yo kuna, oyo omonaka ke non, na orchestre oyo na se sentaka à l'aise, to comme mpe nakokende na orchestre mosusu, to comme mpe nakokende te, oyo ya mabe oyo esalaka to mosusu okoki olongwa, to comme mpe obi te ana namonaka na mabe te, non, nakolongwa te, eza? Na Villa Nova nazalaka à l'aise. Nayekoli musique nanga na Light Music epa maestro, donc bazwi nga na moke, bazwi nga moke te, mais eloko te, comprendre, azalaki na amour ya kolakisa nga musique tindela komoyemba mpe boye. Donc c'est grâce à maestro Maître Noir, napesi susu ba merci ebele. Donc c'est ça en fait. Ok, merci. Toza mpe na Fila Indien, donc faut tosola mpe na ye. Fila Indien, namoni yo kaka nde ezalaka, donc bato bayebi yo mpe na Light, na Villa Nova. Depuis okoti Villa Nova, osali déjà combien des années? Bon, nga na okenda 3 ans. Obeta combien de nzembo? Bon, nga nakutaka déjà, nakutaka déjà, je pense comme la presque na suka, na suka ti ebimaki, nazalaki déjà na travaille nde siko na cursus ti tocontinue lelo, toya boye, oza na bapensage, donc toza déjà. Yo moto obeta cursus? Nga nabeta na Ok, merci Fila Indien. Kaka nde ezalaka, depuis okota Light Music, baorchestre ezalaki mpe ebele na Kinshasa. Toza na baorchestre ebele ya baprésident na biso Robino Mudibu na basalutation na yo, merci vraiment mpona dédicace na émission wana, esalaki nga bien, merci beaucoup. Toza mpe na baorchestre baFally Ipupa, toza na baFerre Gola, toza kaka na baorchestre ya bajeune leader ebele. Mpo ani opréféré ka oya na Villa Nova? Bon, eza kaka temps mo Nzambe ayebi, aza mettre circonstance mpe temps. Baorchestre biso moto otangi wana, toleka mpe wana, mais lelo sikoyo mpo mpona vanda nano bena solano émission boye, eza grâce à maestro. Donc c'est que maestro nde sikoyo Nzambe aplasaki place nanga na kozala nde yango wana. Po orchestre wana to toleka leka leka mpe tosala mpe ba une année, place mosusu mpe ba 2 ans, mais pa maestro nde tovandi sikoyo nde carrière ezaki, bato découvrir yo na émission internet, na batélé, na baclip, baconcert, tout ça, tout ça, na disque. Donc c'est grâce à maestro Fabo, donc. Ok, merci Philendia. Tozonga pa Gisclar. Gisclar, zongisa biso na eloko moko boye non avant tosola. Tosola non eloko moko esala biso bien. Obeta la light music quoi. Neti Simeon, mwa vocal osala na Simeon Musindondo. Esalaka nga vraiment bien. Simeon Musindondo, mon vieux, je te salue. Nalelilelile avant nakatshwa motema natangisi mpinzoli avant nakende mboka bawa nazokufa na liwa ya mai te nazozika e na moto ya volcan te Simeon Musinono susi ya Musinono nezomema ngai par la route de la mort, mais na première vitesse nazokende na vitesse po esi nanyaki accélérateur sina mboka bawa engamawa ata te botaka mbuma te ezalaka na importance bamama ya kwanga na baboulanger bazalaka na posa nango wowowo kasi ya Nzambe amoni ngai zero mpo napesi ye motema. Yannick Makangila vraiment bama tete ngai ye Pierre te kalonji nanga. Yoka matera ya materazi komiboma epa na ngai eza solution ya bien bokovivre nga mawa eza lisusu na ntina te moto nalingaki ake na ye sheri makabisa na bango zongelanga kata ntima kata ntima nakomi na bapense ebele ezosenga se fololo ya lizaka na motema ya moto na ye. Ah, tobeta maboko vraiment. Omona papa nalelileli nsima yo mosendondo na ngai ayoki kanta mawa te na babolingo na ngai ye Nzambe yemei ata na nini oyo ya kozala na biso bolingo yo Patrik Mbila Patrik ya mami na ngai Jeune Kabide Charmeto Serge voilà des États-Unis Mami Mbuyulu Edith Danga ministre des jeunes bruxellois nalelileli bozedodo nazangisi pisoli ya mbalakele mboka bawa nazokufa na liwa ya mai te ye na moto ya volcan te Simeon Musinono. Non, ah, ba fanatique vraiment obeti maboko na sentir que ah ba ndako eningani parce que Giscard ayembi kitoko ba biso moto osambisa ne bien faut féliciter donc ba félicitations na ndima ye pe koyemba bangaka sa bino kuna na studio basalaka bino ba système mais na sentir que yo moto oyembaka Giscard vocal wana inspiration wana mpo babi bino bakoma kosomba bavocal osomba bavocal bacri osomba inspiration wana osombaki yango to cri wana vraiment eza yo moko ocréer vocal? Excuse, vocal wana eutaka ntango nakotaka nini nini, comment s'appelle, nakotaka Villa Nova sika. Aloba ata nzete eza na importance te mais bota mbuma, ata nzete bota mbuma te eza na importance te mais bazalaka na besoin na yango, comprendre. Seke nakutaka ba baya Thierry, ba Hervé Tau, ba Yasser Arafat bo tonga kutaka bango wana ba Yasser Arafat, Yasser Arafat na Ibrator nga kutaka bango, nga nakuta bango. Sikoyo namona na awa naoyemba wa wapi apo nayembaka ata nzete botaka mbuma te. Donc ata nazaka important, ata naza botaka ata mbuma te, ata nayebi oyemba lokola bango te, me nazaka important. Importance nango yango se lelo ebota mbuma nango sikoyo. Bravo vraiment pour l'inspiration wana, eza inspiration moko ya bien. Gisclar baobi na Villa Nova kisi eza autorisé, hein? Non, biso to ah faut toloba mpo eza nde vérité. Babi na Villa Nova so oza na kisi ta toyembaka nde lokola Michael Jackson atoyembaka yo nde JB. So oza na kisi te na Villa Nova obima te, na Villa Nova osala succès te mpo babi bagrand musicien baza kuna na Villa Nova ti sikoyo baobima te mpona balati bilamba te, baza na ni donc bilamba te ndenge alati te mwa bodi na nga boye te bilamba mpe fo basimba makambo. Est ce que Gisclar nde obimi boye mpo simba makambo? Bon, c'est tout à fait normal, faut tozala na kisi, hein. Normal. Faut tozala na kisi ti bozala kisi tosala mosala ngo ndeni ntango obela fo mela kisi mpo nzoto ebika. Ah te, kisi wana te. Wana olingi okimanga kisi mpenza oyo ya koboma bato mpo osala succès. Kinshasa nzima, oyebi Kinshasa mpa nzima ofozala. Na abomi moto oyo oyebi abomi moto asali succès nani? Aboboma trop, toyoka ti. Ah, oyoka omona te mpe koboma moto te. Amona na ngai. Ah. Babina no bakutu tomona babina file batamboka bamakolo ngulu na bamatete, bana matete bayebi histoire oyo ngona baso na kosi wana nga nayebi te. Bina file atambola makolo ngulu mpo mauvais te beta ba 10 ya match balongwa ba papa ba 12 heures kaka nde na ba news ekoma yo mpo longola lipapa te. Wana nayebi te, wana fo tuna ye moko lo moto alongola mapapa, otuna chef na nga, otuna na full boss, ye moto atikeli makolo ngulu. Nga nayebi eloko atikeli makolo ngulu. Yo oza kisi te. Azweli yango wapi? Azweli yango wapi? Nazwa kisi wapi? Nga jusque nazwa kisi wapi? Ah, kisi te. Fila nze babi na Villa Nova fo beta guitare boye nde ba fly kapa ya babima na bawenge na ba maison mère o nde yo mpo beta boye nde ba Chantal Kompa basala ba succès wana après succès yo mo omona sort nayebi te ya siko yo mpe mpo bima bongo nde Jonathan Kompa asala succès bongo fo simbama non osimbi te to ndeni mpo ti sikoyo vraiment ba niveau Jonathan akomela nango yo na oza yango. Bon, eza yango kisi te. Moni musique ya mama temps, bato bakantaka kisi kisi te. Musique ya mama temps na travail na concentration. Moni ntango soki ozala motu moko na miti oyo, ntango soki akoti boîte, ntango avandi esika moko baomela bimela mela, me biso tokuti touti mosika, toyeti boye, toyosala émission ya basacrifice. Mona musique, bato bayeba yango te. Bato batalaka kaka ntango okóma intel, bakomona nsima, me basacrifice moko moto akosala nyonso ya basacrifice. Sacrifice kaka kolia motu te. Nakoza mpe taso obenge émission boye, taso nalolamba ndeti nga na nga palenga mo, taso nalolamba jusqu'à benga ya photo di émission yango yango tokutana kimbondo, tozwa taxi, me nanolamba ntali sikoki bato tala mo mpe moto aya te, moto alamba ya te, nakangi bareusio makambo tu natina malamba. Taso sacrifice na yo oyeba yango te. Moni moto amona sacrifice kaka koliaka motu te, na se privé nzala, nameli kaka mwa jus chaud mpona tosala émission. Parce nazongi na olamba na ye mpe kaka sacrifice mpona kota mpe aya na olamba mpona lia natali te ya mosala mpona kata nakangi question, nakangi parlin na ye émission yaka sacrifice. Sacrifice kaka kolia motu te, nyonso yaka sacrifice mosala. Ok, merci vraiment Filenze pour la réponse wana esali ba fanatique na ngai bien. Gisclar, tosola masolo ya voyage ya Canada. Bino babi bino tembe na Héritier Watanabe lokola amema ba musicien na ye na Olympia, bino mpe bolobi non, biso mpe faut toki obeta concert na Canada. Bopesa ye biso date ya le 26, mais le 26 na minute oyo eleki, lelo toza le 31. Hein, donc lobi déjà le 1er juin, toyebi te boke quand mpo boloba esumaka bango te. Namoni lokola mamango elali ela ndeni mpona. Bon, mpona makambo ya voyage ya nini ya Canada, nga vraiment nayebi yango te, parce que nga nayembaka na nzela. Babengi ngai, papa yaka na aéroport, nzelaka babenga ngai na aéroport, nazwi avion. Soki eyaki makambo ya kokende Schengen, engai esalanga mpe bien. Liboso na ngai namata avion, nakende nazwa nini, visa Schengen, engai esalanga bien. Mais lokola azwaka baafrike, nayebi kaka baafrike, ngai na makambo wana te. Donc makambo voluka otuna chef na biso acoustique nde aloba makambo Canada. Nga makambo Canada yebi yango te. Nga azalaka babengi nga boye mbama ba na aéroport na Njili, bokende boke, boke Cameroun, toke Côte d'Ivoire, toke boye, toke boye, yango wana. Ok, merci Gisclar. Ntongo bato balobaka bamusicien baa bagigolo, yo étant que artiste et musicien, grand star ya mboka oyo, confirmé vraiment star, esalaka ndeni mpo babi bino bamusicien bolingi kovivre kaka na mbongo ya basi, bodépendaka na basi? Olingi mwasi, obinga na musicien nango, opesa mbongo te, nga nde nakokabela o te, lokwa nga no tolingani, nga na vedette, yo fo kabela nga. Donc boya bagigolo mpe ya bino bolandaka basi. Tunanga baquestion musique wana, question musique. Eza question, eza parmi baquestion nyonso oyo awa tobelaka vie privée na vie professionnelle. Donc to natuni yo boye, seke elobamaka ya bamusicien bolinga na basi, bato ya mabala, mpo mikolo basi mpe baodéclare momo olinga basi mpo bapesa bino bambongo, bino bolandaka basi. Est ce que eza bongo? Yo répondre kaka vrai ou faux. Oyebi na so otali bien cursus. Gisclar, olingi obrienga mpo ani te? Kombrienga te, nabi vrai ou faux. Ya beta na nzembo wana. Ah, Gisclar te, yo otia nzembo te, ngai nde mona odirige émission. Yo oyebisa nga, eza vrai ou faux? Bon, te, ezala vrai, ezala faux, nayebi te. Luka moto abimi alinga mwasi bato ya libala. Ngai atuni yo, yo mpo oza musicien, oreprésente bastar nyonso. Ngai na musicien te, ngai na chanteur. Tuna ba Oza chanteur. Étant que chanteur, yebisa nga, eza vrai ou faux? Makambo olobaka na mwana oloba. Tokende ba détail, nabi eza faux. Bien, nayebi yango te. Oyebi yango te, oyebi yango lokola boyo répondre c'est que eza bongo, eza yango ndenge ba musicien ba ba gigolo. Aya te ha, wana bino ba fanatique bato bolobaka. Juste juste là tokomi d'abord okende na fin émission. Oyembela biso titre malingo eza mauvais mauvais nini? Nouveau monde. Ouais, nouveau monde. Ya bina file, bina file ara fier. Moyen na mama na awa eza te. So na mama na yo. Te bina file, au moins bina file nde bengo ko émission boy sanga ni non yo respecter social fona ngai ya te. Aza mutu na bakongo na biso bakoki ekendaka ba téléphone ya ba jeune garçon ya mwa misiki ba charge silaka. Même pas. Bina file journaliste hein? Mon vieux hein, Rigen Lubanza de abi journaliste là mon pepa sika na kati sakana Future News ba salutation. Abenga bina file sa art ma ba kata téléphone. Nga ku petit na yeto darana. Nga na kutu petit na yo bina file to sola bien yo yebi ndo to coopéra non mais na bengo na émission yango Bouddha. Donc on l'accent de face à ma B. Donc nga pe fona loba boye pour comprendre que ça la faux. Hein? Ta no hein, nouveau monde ça. Chango pena kuna eyokana boko na fobe changola bolingo ezalaka mopaya te kotaka na ndako ya moto ebetaka pote te oyoyo oyaki nde lokola saint-esprit na mokolo ya pentekote gracia elobisa baapotre monoko ya sika ngai awa nakomoloba monoko ya sika oyo natangelango na klasi te o ngai awa nakomoloba alange. Bolingo ezalaka mopaya te kotaka na ndako ya moto ebetaka pote te Serge oyoyo eyaki nde lokola Saint-Esprit na mokolo ya Pentekote gracia elobisa baapotre monoko ya sika Serge wana komoloba monoko ya sika kachila natangelango na klasi te o ngai awa nakomoloba alange. Banzembo eza na album na biso eh. Luya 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 kutala luya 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 kutala luya ndenge nakomi kopimbwa akoma papu te awa ndenge nakomi koloka akokindoki te awa amu amu luya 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 kutala luya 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 kutala luya amour ekomi nzela oyo ekomi komemanga balinga komo bakanwa bambaka ta mwa verse ya bible nayebi te o ata yo ozali mosika biso komona yo pene po ete miso na ngai ekoma kofonctionne lokola telescope. Nayebi ya ntango etana te butu eumela mpo nalala kaka pembe na Serge Kachila mpo nasiama kaka pembe na nzembe mibali nazwaka bakale mfele ntango eta ntango etana te ye Evariste nzambe avisa ye dudutunga yaya wapi donaka ninda Ive Mbuyulu eme esale batukiama luya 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 kudala luya erakomiobimwa aindeyawa erangamiinogitewa amu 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 pamsedimosi. Ah, bravo, hein? Merci beaucoup Gisclar Zanotti, hein? Félicitations pour la nouvelle remettre ici. Bon. Tabita muno difficile nete examen na pati matikeli yango infirmière otiki motema na nga mebengulu mesika deception epanzi milangi tala ndenge efase. Nga na motema no pete neti écriture na tableau. Tabito bomino ah, bolingo na yo ya bomwana. Tabita bebe Hervé Bamana garçon complet. Yo episode ya suka ya vie d'amour na ngai nabengaka yo motu Tabita mon bébé. Ah, donc merci oyembi kitoko non hein, ba félicitations vraiment hein na bandako babeti maboko nga so na micro te mais nga nabeta vraiment maboko tokomi déjà na fin émission. Opesa mbote na nga na merci na maestro mpo akomisi nga chanteur. Ozali chanteur te? Te, nakomi chanteur. Sikoyo nakomi nakomi chanteur. Oyemba na Congo. Eh. Question esuka. Napesi mbote na ngai na boss na ngai maestro Fabro, lokumu ezonga epai na ye. Ok, après napesi mbote na boss na ngai, napesi mbote na Dona Kanida Temprova. On dirait sili ekoki bongo. Deux personnes. Ye kaka ye na boss na ngai na ye esili kaka. Ebongo mwasi na biso? Nga na bala te ata vraiment vraiment maboko. Obota? Vraiment nabota ko papa na papa na Kenny. Papa na Kenny ah. Ah yo komisa ngo boye tuna pesa. Ah papa ah Kenny, ba salutation na yo ah, notre bébé chéri, bisous ah fila nzia ba salutation de notre émission. Ben Willy le Gabonais, ve moko boye azalaka bien na bapeti na ye, ve yo moko oyebi oyo eza bapeti na yo Gisclar Zanoti. Ah merci beaucoup.